Bon, lelo eza nazobongisa soso, tosala soso na biso ya kokalinga. Soso yango paki soso na ngai naokata yango boye nabandi à partir ya awa. Sauf kobuka ye. Nayebi susu awa. Po etikali il faut kobuka ye boye. Oui. Nana na njo oyo nazokata kaka parce que nana bandi konettoye te. Naye sikoyo awa na mokongo ya soso parce que ezalaka mokuwa. Alors ngai nalingaka mokuwa oyo etikala pamba te mpo ezala na eloko te. Yango nakabolaka soso, nalongoli tola soso. Yango esola tolo ya soso na biso parce que soso eza mpenza ya monene makasi te. Ensuite nazwi sikoyo awa mokongo oyo nakaboli yango, kaboli yango en deux. Ensuite nalongoli oyo ya partie ezalaka ya kingo, ezalaka poso oyo nalongoli yango. So omoni nde na kati yango parce que na suite osala yango boye mpo efanda malamu, mpo efanda malamu na nzungu. Omoni nasala yango boye, nasala yango boye. Sikoyo nazosukola soso na nga, omona ndenge na nazobongisa yango mpona kolongola bazei nyonso tu ya soso. Soso yango oyo natie soki osali malamu parce que soso azala na mwa sola zei. Eza soso na ngai na nzungu. Après nakotia yango, nakotia ciboulette ndembi, nazo assaisonner yango sikoyo. Ya ndembi nanikaki yango deja na matungulu na kati na ail. Donc moni nazopakola yango sikoyo na soso na nga. Sikoyo nazotia muscade. Ensuite nazotia poivre blanc. Mpo nakotia mpe mungwa mokie parce que natiaki cube, cube ezala na mungwa. Omoni soso na nga na assaisonne yango. Bon, nga so na assaisonne soso eboye, soki naa na nga presse natika yango evanda mwa ata 10 minutes kaka boye avant natia na moto. Natikaka bongo mpona nini? Mpona soso ekota bepice bien. Ntango nakotia yango na moto etoki mpe na 2 comme ça soso na yo okomona ntango okalingi yango bi olambaki yango, okomona soso ekosala goût ekota ntina kati ya mokuwa. Donc ntango ozolia soso na okoti ntina kati ya mokuwa, donc oyoki elengi ya epice nyonso tu na kati ekoti malamu. Merci beaucoup na bino nyonso nde bolandi lelo ndenge na assaisonne soso na ngai. Napesi bino merci. Baoyo bamonaki te baepice, na kotiela bino baepice nini natie na kotia natie na kati. Après nsima nango soki etoki ebeli, na kokalinga yango kaka na matungulu na poivron vert na poivron rouge, esili. Et puis soso na biso yango ezo, bomoni ezotoka. Soki mai oyo esili, ekauki, après nde na kokalinga yango. Bomoni ndenge ezotoka bien. Natie moto moko ya moke, etoka makasi te mpo ezika te. Yango sikoyo soso na biso tokalingi yango ndenge esi ebeli boye. Mpo nazotia matungulu na poivron rouge na poivron ya vert oyo nazokalinga wana yango. Lelo nde tosalaki soso na biso. Soso na biso na tokolia wana makemba nde yango wana. Sikoyo nazosima ndenge tozokata makemba. Omoni na kati makemba boye, mpo ntango okoprésenter yango mpe na sani, ezala mpe na propriété quoi. Ndango nazokata makemba, bomona mpe ndenge makemba nazokata yango. Nazokata yango boye. Ntango ekobela, bomona nde nakotia yango na sani. Ta bamama bo ba mosusu bakataka, bakati boye rond. Donc comme eza ya peut-être kosala mpona bapaya ou bien mpona ndako, lor moko ochange mpe forme. Ndongo ngai bomoni na change forme ya makemba. Ngai nazokata yango modèle oyo bomoni nazokata. Ezala ntango ekobela, bomona koclasser na sani, ezala evanda kitoko, esepelisa bino bamama. Yango wana nabongisi makemba na nga. Sikoyo nazotia mafuta na nga na moto. Comme ça, so mafuta yango echauffe, bokomona nde nini nakotia yango. Tokokalinga makemba na bino baoyo bayaki peut-être retard. Makemba nango si na kati nde nalakisa bino. Sikoyo nazokalinga yango. Bomoni natia na mafuta. Sikoyo omoni makemba na nga, nati olongola yango na moto. Yango ebeli kitoko. Mosusu mpe nauti kozongisa susu na kati ya mafuta. Makemba ebongaka te e moto esala makasi, parce que soki moto eza makasi, makemba ekozika, mais na kati ekobela te. Nde omoni natiaki moto na ngai na normal ya moto, natie moto na 2 et demi. Yango wana omoni makemba na ngai ebeli kitoko, ebeli na couleur oyo. Mosusu mpe balingaka ekomaka neti couleur ezwa mwa doré boye, na mosusu balingaka boye. Yango omoni nasali mosusu eza doré, mosusu nasali oyo mpona alakisa bino. Eya ça dépend ya motu ndenge alingi kolia. Donc mama kolia makemba oyo na soso, poulet bien grillé na ba légumes. Merci balandi ya chaîne mpona video ya lelo. Napesi bino merci et puis nalobi bos'abonner mingi, bocommenter, bopartager mpe surtout mwa commentaire. Et puis eosalanga mpe mwa bien, surtout bokoma rappeler yango, bolobaka ke non, tolingi recette boye, eosala malamu mingi. Merci mingi, bye bye.